ya tolobaki ete pe tozotatola yango ntango nyonso. Nyonso oyo ekosala esengo na biso bien-aimé, yango ezala liboso na biso mpe ezala na nzela na biso. Nyonso oyo ekosala pasi na biso ezala mosika na biso. Nazokoelika bien-aimé eke Nzambe Tata azali koaccomplir de grandes choses na bomoi na biso. Et Bible lobi bien-aimé, après avoir prié boye. Bible conclut na koloba, et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Nzambe apesi ye oyo asengaki. Nzambe apesi ye eloko mususu te kaka oyo ye asengaki. Un jour bien-aimé, Yesu azotambola na ba disciple na ye. Alors ba manifestaki inquiétude. Mais Yesu atuni bango alobi na bango boye. Parmi bino ba papa bazali, c'est-à-dire parmi ba disciple ya Yesu, ezalaki na ba marié pe oyo babotaki. Yango batunaki bango bongo alobi parmi bino bamsu baza ba papa. E bongo papa nini wana? Soki mwana na ye atenge lipa ya pesa ye libanga. Oh, est-ce que ça ande comment azoka ngai? Amen. Amen. Papa nini soki mwana na ye asengi lipa yazwa libanga pesa ye. To mwana asengi mbisi yazwi nyoka apesi mwana. Abakisi koloba soki bino ba papa mage boza mabe boyebi kopesa limwe bana na bino biloko ya malamu. Pe bongo Nzambe Tata akopesa bino te o ya malamu. Bien-aimé, oyo biso tozosenge pa na Nzambe yango wana tozomona keza malamu mpona biso. Ntango tozosenga bien-aimé, Nzambe azokokisa oyo biso tozali kosenga. Jabet nyonso asengaki pa na Nzambe yango wana Nzambe akordaki ye. Parce que Nzambe amona eke yango eza aussi malamu. Bien-aimé, yango wana Bible ezoloba boye un jour Yesu Masiya alingaki alia figue. Atali figue apusani akuti mbuma ezalaki te. Ayibaki na komodi nzete wana. Na tongo ba disciple ba remarke ke nzete oyo mokonzi alakelaki mabe kauki. Bayebisi ye babi mokonzi fige wana ekauki tina misisa nango. Bosola nanga bandeko. Amen. Amen. Pierre mutaseka pelaki abie botala nzete oyo mokonzi alakelaki mabe ekauki. Jésus Christ Seigneur ayebisi bango boye. Bozala na kondima epa na Nzambe. Balingami tozala na kondima epai na Nzambe. Amen. Tozala confiance epai na Nzambe. Amen. Nzambe tozokondela aza ekeko te bien-aimé. Aza Nzambe na bomoi oyo azoyoka yo, oyo azoyoka nga, azoyoka biso. Oyo azomona biso, oyo ayebi biso na bakombo na biso. Oyo ayebi kobima na biso mpe kokota na biso. Amen. Oh, est-ce que ça okanga ndeko na ngai? Amen. Amen. Bala na confiance na Nzambe oyo. Totia elika na Nzambe oyo. Aza mwana na mutu te po na kosa. Aza mwana mutu te po alemba na ko résoudre ba problème na biso. Eza na eloko moko te bien-aimé koki kolekela ye eza te. Tosala ye confiance. Tango ozobondela bien-aimé. Tango ozodeklare bien-aimé. Tango ozotalisa Nzambe ba problème na zala aussi na confiance ke Nzambe nazolobela o nazokotalisa makambo na nga aza Nzambe akopesa nga solution. Eloko ale sengeleza na motema na yo bien-aimé. Ata siko na moni eloko te na motema na nga naza na kimia parce que nayebi ke Nzambe na nga azosala. Mpe nakomona kisama. Bosala na kondima na Nzambe eloko mokonzi ayebisi ba disciple wana. Eye
naluki, c'est parce que naza na confiance. Et bino pe sobo za na confiance wana, même makambo pe yango na bino banda ko vivre. Il suffit za la confiance na Nzambe. Et loko yo ko senge pa na Nzambe. Okomona yango kokokisama. Amen. Nzamba okokisa yango. Et na domaine ya foi bien aimé, nkolo alobi mutu moko a hésité te. C'est-à-dire tango so senga eke foi ezali ko douter te. Komeka ko douter te. Parce que Jacques alobi aso douter aza lokola mbonge ya mai. Bien aimé so otali mbonge na mai ezaka na position te. Ekendaka gauche droite. Et bouchaka, ezanga position. Et mutu alolenga na Bible lobi a espéré te ka ozwa quelque chose et pas na Nzamba. Mais mutu oya lobi pe atika na position bi ke Nzamba zo ko agir. Mutu wana de bien aimé, soka garde foi na ye, bien aimé yenda komona makambo kokokisama na bomo na ye. Nani alobi amen. Amen. Yesu alobi eye foi en Dieu. Ozo bonde la bien aimé, ozo bonde la Nzamba na bomo, sala la kondima. Zala kondima ndeko nanga. Zala na kondima. Oza na temps lisusu ya kosinquiete te. Mais oza na temps sikoyo ya kokumisa Nzambe. Oza na temps ya koluwe Nzambe. Par rapport à ma situation nyonso bien aimé. Comme otalisi ye nde na yebisaka bino bandeko nanga. Avant kobondela na après kobondela makambo eza ndenge moko te. Komona makambo na yo teke ezaka ndenge ezalaki te. Avant bondela nde mususu. Mais tango bondeli monake makambo echange. Natuna bino motuna moko balingami. Est-ce que mutu aza na nzala? Mutu aza na nzala. Na osepela ndeko nyonso afongola micro na ye mpe na parle ata mpo na 1 minute mpo arépondre nga. Mutu aza na nzala. Soki ale, est-ce que azalaka ndenge moko tango azalaki na nzala na tango ale? Non. Changement ezalaka. Changement ezalaka? Oui. Changement ezalaka. Oui. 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 Donc, mutu ale nanu te. Aza lolenge mususu. Tango mutu ale akoma apende mususu. Donc, étape nzala na tango mutu ale eza ndenge moko te. Donc, avant bondela eza lokola mutu oyo aza na nzala. Mais tango bondeli bien aimé eza lokola mutu ale. Il faut se considérer ka ndenge wana. Il faut mona makambo no ndenge, il faut mona vie na yo ndenge wana. Que avant na prier na yokaki likambo oyo, mais tango na siso bondela nayebi ke Nzamba apesi solution. Amen. Nayebi ke makambo echange. Nayebi ke situation eza subongo te. Yesu Masiya mokonzi na biso atalisi biso bien aimé que esengeli to croire ki na dernière minute oyo kokomona dernière minute esengeli ondima. Oyebi un jour après avoir Jésus-Christ Seigneur, moi si oyo apete asa kotouche ye parce que akataki ye parcours na ye abandaki kotambola ya badisciple. Tango batouche ye na elamba Yesu atelemi. Liku balingami baye kopesa ntango. Mon dos n'est pas un répondeur. Sango yebeme na ndako ya Jairus. Na ndako ya Jairus, mwana Jairus abelaki. Tango abeli batindi messager. Ti baye kopesa message mwana za malade. Et Yesu azokende pa ya Jairus. Bozolanda balingami. Yesu azokende pa ya Jairus parce que baye message ye que mwana ya Jairus aza malade. Et Yesu azokende kuna. Biku mwana mwasi wana si ya 12 ans ya perte à sang a touché Yesu. A telemisi Yesu. Yesu a été obligé à telema.
Apparemment, bien aimé, problème n'est pas Jairus, c'est ça grave. Et c'est que mon conduit à Tamboula. Mais qui est parcours à télé, à freiner. Ko freiner, on a freiné qui. Et ça dit que moi, na akufi. Et muta uti mbangu nanda kwa Jairus, ayeti pa Yesu azalaki. Ayebisi Yesu boye. Ayebisi. Est-ce que ça ne comment quoi on dirait ça dérange moi mais c'est concentré de konanga. Ayebisi Jairus alobi tika kotungisa na yo maître. Mwana na yo akufi. Bien aimé, apparemment message oyo est clair. Je dis bien apparemment message est clair. Ye auti kuna ye amoni liwa ya mwana wana ya mwana yabi tika na yo kotungisa maître po mwana na sali nini akufi na ye oh tika na yo kotungisa maître tika kotungisa maître alobi yango bongo balingami Yesu atali Jairus. Koto message aliwa ye, koto tango papa yaki kopesa, ko implore Yesu mwana zaki na envie, mais du coup message aliwe ye. Yesu atelemi awa, tata mwana zawa, et puis mutaina message aliwa zawana. Bozola nangaye. Amen. Amen. Kokanisa te ke monguna kotika yo ndengwana no. Kokanisa te ke bien aimé monguna akotika yo te. Akolanda toujours pour asala kisayo ke yango te tika na yo. Vous imaginez Yesu ye moko. Mais mutuana hésité te pona koloba tika na okotungisa maître. Or, bien aimé, la domaine oyo, tout le monde qui n'a Luc 18, non? Yes, on doit enseigner neni le sengeli ko bon de la santé olemba. Juge, moi, si on a qui abandonne ko tungisaye. Monguna algotali sake, aswaneti para Yesu, botika ko tungisaye. Tika no ko tungisaye. Mais Yesu ayebisi tata mwana abi ndima kaka mwana na kobika. Akenda ina domaine ya foi, c'est-à-dire omoni confiance ozaki na ngotango mwana na azaki malade. Omoni confiance oyaki kolukelanga. Continue kaka na confiance wana. Omoni attitude ozaki na ngo tango yaki kolukanga. Continue kaka na attitude wana. Ondima ike mwana na yo na kobikisa ye, continue kaka kondima ke na obikisa ye. Crois seulement, ta fille sera sauvée. Parole yangwana Yesu ayebisaki Jairus. Tozo sambela nzambo aza na posa bien aimé, to démontrer confiance na biso tina dernière minute. Tina dernière minute balingami, to démontrer confiance na biso pa na nzambo. Oh, est-ce que vous avez balingami? Amen. Amen. Tozo vivre na mukilo bien aimé, tozo kuta na makambo ebele. Tozo senga na biso to sala nzambe confiance. Parce que nzambo tozo bonde la kopesa biso toza nango besoin. Amen. Bible lobi bien aimé. Yesu Masia ayebisi ba disciples. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez, vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Amen.
C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, nyonso tozosenga na libondeli. Nyonso tozosenga na libondeli. Ndenge Jabeti asengaki. Jabeti bien aimé asengaki na nzela libondeli. Ngai na yo tozosenga na nzela libondeli. Amen. Bekolo lobi na biso nyonso tozosenga na nzela libondeli. Tondima ete tozwi yango. Problème eza nzambe te eza yo na nga. Biso moko tondima nano. Amen. Biso moko tosala nini? Tondima nano. Tondima ke tozwi yango. Après avoir kondima ke tozwi yango, nde siko tokomona yango kokokisama. Soki nano ndimi te tozwi yango, bien-aimé okomona pe kokokisama nango te. Ndima nanu ke nazwi yango, nasenge pa na nzambe, nazwi. Ndenge David azoloba, na détresse nanga, na invoke nzambe. Nzambe yanolinga pe ametre nga au large. Amen. Na beleli nzambe yanolinga pe afongolinga makambo. Afongolinga. C'est-à-dire, si on a bloqué, on a David na fongwame. C'est-à-dire, vie n'a pas été sous le lingue de côté. Parce que la belle est la king sambe. Monde ensemble, un bien aimé. Et ça, monde, c'est tout ça, là, y a confiance. Et à ça, la poste, il y a ça, là, y a confiance. Il va se confier par l'ensemble. Bien aimé, il va ma sonité Bible lobby. Amen. Amen. Bazosala nzambe confiance bakoki sama soni ata mokete ndeko na ngai. Amen. Na bandeli koloba maloba oyo na otatola. Baye basalaka nzambe confiance. Bien aimé bakoki sama soni soki mokete. Amen. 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 Beyoka ndeko na nga. Baye basalaka confiance epa na nzambe basala bato na esengo. Amen. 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 Nayebi eloko moko bien aimé. Nalobaki yango avant programme oyo. Quelque chose bien aimé fait changer na vie na yo na programme oyo. Amen. Amen. Quelque chose il faut changer na programme oyo. Quelque chose il faut changer. Peut-être ça na kondima bien aimé. Que quelque chose change déjà la vie na yo. Ngai nazo croire nango. Amen. De même aussi na vie nanga, ndenge moko na vie na yo, bien aimé, il y a des choses où il changé. To croire bien aimé, to garder confiance na biso. Na yebisaka biso eloko moko bien aimé. Soko moni makambo ekomi difficile, c'est que nzamba asilisi yango déjà. Soko moni mupepeye bien aimé, yebaka nkolo aza déjà en action azosala. Amen. Mupepe tango etombwamaki, Yesu azalaki présent, mais mupepe tombwami po ezindisa Pierre. Nani ayokinga? Amen. Nani asosolinga? Amen. Amen. Yesu aza wana, mais mupepe telemi po ezindisa Pierre. Mupepe wana eza po ebangisa Yesu te, mais po ebangisa yo. Mais lorsque vous allez Yesu Masia, si vous allez Yesu Masia, mon pépé, et vous s'apaiser. Parce que devant Jésus, mon pépé, ça rien. Oh, tu n'as pas na bandeli. Saint-Esprit a malamu bien aimé. Jésus a présent, mais mon pépé, tel mi peut finir sa pierre. Pierre a dit, Seigneur, sauve-moi. Asengi secours nkolo kola pesi loboko atomboli abimisi makotine na boîte bible obina mopepe et se calmer
ata oyoki ata omoni bitumba ata oloti soki ndeli bien-aimé kobanga te parce que victoire eza na ngambu na yo. Amen. eloko moko ebangisa yo te bien-aimé toza balongi mpe elonga na biso bien-aimé ekomonisama ntango nyonso. Depuis tobandaki programme oyo bien-aimé nga frère na bino bandoto nyonso to naloti bamakambo nyonso namoni na programme oyo nazokumisa nzambe parce que eza programme nazo scénario bien-aimé ebouge monde à ténèbres programme. Programme ndeko na nga elingisi ebouge kote mosusu yango wana soki mpenza oza na kati oyo tozosala nzambe o confiance makambo ebele efongwami na vino makambo ebele na vi na yo makambo ebele bien-aimé okomona mpenza ke vi na yo apres programme eza so ndenge moko te. Ce sont des choses pour accompagner au bien-aimé qui ozokota ane ya sika na makambo mosusu oyo osengi te bana nzambe ozomona yango ezokokisama. Sala nzambe confiance ndeko na nga shalbeti bapesi ye oyo asengaki yango wana nzambe akokutaki na bomoi na ye oyo nzambe akokisa na bomoi na yo bien-aimé eza oyo yo osengi ye yango wana soki osengaki ye santé croire que je suis santé soki osengaki ye kimia croire que je suis kimia soki osengaki ye libala croire que ozwi yango soki osengaki ye bana ndima tozwi bana deja mpe okomona ngo kokokisama nyonso osengaki epa na nzambe bien-aimé ndima tozwi yango simokomona yango okokisama nzambe apambolo na kombo na Yesu Masiya. Nzambe apambolo na kombo na Yesu Masiya. Toza na avantage bien-aimé Yesu alobi nyonso tokosenga epai ya tata na kombo na ye papa opesa biso po ete joie na biso ezala parfaite joie na biso efulukisama c'est-à-dire bien-aimé nzambe anaposa mo na biso na esengo ntango nyonso c'est ça oyo eza volonté ya nzambe yango wana alobi bacri de joie bakantique ya allégresse yango ekozala na minoko na biso oui bien-aimé yango eza posa ya nzambe mpo na biso yango eza posa na nzambe mpo na biso balingami. Avant prier, on a après prier, bien aimé ma kameza sondenge mon côté. Amen. Afina biso ya sondenge mon côté. Amen. Toyebi nzambe nino tozali kosale la pe ko bonde la bien aimé. Kolo swaloko. Koloso ankembo, koloso amasanjoli, koloso anzambe. Bado pambola nzambe bien, bado pambola nzambe pona misala na bomo na yo, pese loko, pambola yo. Na pamboli yo na pecho loko. Nzambe ozo sale langa. Ozo sale la libota nanga, ozo sale nzambe. Na beso de consolation. Oyo nzambe tata. Oyo kutukuta mkaito sale ya biso. Nzambe ya kutu sobre ya jise. Yawe ya Mungu. Tosukumisa yango tosusanze yango tosundetola yo umama na yo umama na yo umama na yo netolama na yo umama netolama osala bisika nesekolo nambe na biso zamala nambe na biso komina mpelo nambe na biso komina masanjoli gloire eza ya yokolo nanga gloire eza ya yokolo nanga gloire eza ya yokokote umama umama umama
na yo longa basa netola bana yo lisu Seigneur Jésus Nzambe likola banzambe nyonso mobili kisingo kitoli ya bomoi na ngai mobateli ya libota na ngai komama na yo Yesu Masiya o ezali Éternel Dieu ozali bandisuka papa mosusu te papa kokana yo nkolo ini yake kwa Seigneur Jésus Nzambe akokozalanga nyonso nekumisu papa nabeba mikoma na ngai de gloire merci pour la bolingo na yo Yesu Masiya merci pour la miséricorde na yo Seigneur na bomoi na ngai merci pour la bolingo na yo Yesu Masiya papa ikete kombo na yo komama Seigneur Jésus merci pour la bolingo wangu ya Père de gloire ozali komanifeste Seigneur na libota na ngai ozali kobatela bana na ozali kobatela bandeko na ozali kobatela lingomba maranata Seigneur ikete kombo nezala gloire qui est Seigneur Jésus pour la protection na yo Père de gloire pour l'amour na yo Seigneur Jésus ozali komanifeste mon Dieu mon roi nous te disons merci Seigneur Jésus nous te disons merci papa pour yo samalamu merci pour yo fidèle Seigneur Jésus papa yo le senga yo kopesa nani yo ya kopesa bana yo di bala kolo na yo sise na yo Seigneur Jésus wewe na yo Père de gloire nous venons sous comme yo na papa lelo ya we na bomo na ngai molongo simo ya libota na ngai zambo akangola ngana mindoro la satana zambo alongi sanga mon Dieu mon roi zambo apesa nga victoire le bosa bangona na ngai yango na commission Seigneur Jésus na buta le lonkolo na netoli yo Seigneur Jésus na bikolo zangala mukumisama na ramala moneto na mana yo mon Dieu mon roi mon konzi de kola bakonzi kete kombone kumama eleto la ma yawe nani sokete kibasia manifeste toi mon Dieu mon roi lobo konango ezala manifeste Seigneur Jésus moni samala bokonango ya Seigneur Jésus moni salo bokonango ya Père de gloire et manifeste sur Seigneur Jésus na bota oyo et manifeste na katanda au Père de gloire et kangola esikola mon Dieu mon roi mikakata no so ekuwe ya Père de gloire oloba kizaida senga kiyo ya lola kayo pesa kaya senga kanza kadara Yesu papa yebana yo Seigneur Jésus papa fongola na nisma lola Père de gloire tangola libota nganza mbele mikakata no Seigneur Jésus papa longola nyo sezali yo te Père de gloire zete no si yo no ni te Père de gloire za la racine au nom puissant de Jésus Christ papa mitambo yo la chaîne blocage katara na kongo na yo Yesu Masiya tangola Père de gloire du Jean de la lola longola ina nyo sezali yo te Père de gloire uya nyo satana te Père de gloire za la descente de na bomo na yo Seigneur Jésus obele de France Seigneur Jésus na bomo na yo Seigneur Jésus ya ona lola sala kangola za na bisama uya nyo satana te Père de gloire ko na kongo na Yesu na za ko pesa ba plan kama nguna satana Père na bomo na ya we sala ni Seigneur Jésus na recommande di trambo ko na yikolo ya ona lola bobo wangu ya nzambe sala katika Père de gloire ezala manifeste mon Dieu mon roi et pour isa flamme nguna satana et de racine d'akene kozali ayo de katika ye na kombo na yo Yesu Masiya muyana ezala manifeste mon Dieu mon roi bobo wangu ya moni Seigneur Jésus kangola nzambe libota na ngai kangola ndako na ngai Seigneur Jésus kangola bomo na ngai Yesu Masiya kangola nzambe libota na mamenje kangola nzambe na kangola Seigneur Jésus longola nzambe ya yo te Père de gloire libota na sema boka yo ko bandana na Afrique Seigneur Jésus yawe ngula masina na izala manifeste mon Dieu mon roi na recommande Père de gloire pour continuer ma boka yo kolo nzambe na lola sala ka Seigneur Yesu Masiya papa mitungi sinyo sabo moyo na yeku ya ono puissant de Jésus Christ nyo sezali ko tumsa ba penser na ye nyo sezali ko delisa ye Seigneur Jésus ba préoccupation na ye so Père de gloire ya ono pesa solution Seigneur Jésus ya ono boko na ye manifeste na bomo na ye Yesu Masiya papa yo sali zamba konsolaka Seigneur simba sante na ye simba no sele bomo na ye Yesu Masiya simba lo boko na ye Seigneur Jésus kango na ye Père de gloire na nyo sele samba na kotumsa ye Yesu Masiya ba kodu na ya kusanga bomo na ye fuma no puissant de Jésus Christ papa lo boko wangu ya Jésus Christ na bomo na ye Yesu bimisa ye na ba préoccupation so Père de gloire pesi kazi tole mo Père de gloire ya pesa ye na kasi Père conforter son polo papa moni salo boko wangu ya Seigneur sala Seigneur Jésus kangola ye Yesu Masiya kangola bomo na ye kangola Seigneur Jésus botala ye no kuchona bikama
Olonza tongolo na yo Père de gloire. Yawe oyano la kata ezete nzambe. Opesa ka yo ya senga kinkolo. Yawe na yelu sepana yo Père de gloire. Mana kondima kolo yo kosala. Komi moni sali sumo konzina biskamo. Oko kango na oko sipula ni gota na nganzambe. Oko longo na sama be Père de gloire. Kula mungu na satana ikuya na kombo na Yesu Maria. Yose kali ya yote za musika Père de gloire. Na belingu ya na yose manifestation ya Yesu. Yawe sala. Moni salo boko na yangu ya. Loboko na nguya ni moni sansambe. Loboko na nguya moni sansambe Père de gloire. Loboko na nguya jiku sama sene Jésus. Loboko nguya ya jiku mon Dieu mon roi. Loboko na nguya sene Jésus. Yawe moni sansambe loboko na Yesu. Kala papa na dola. Soko sali tena na kosala mpolo. Soko sali tena na kosala mon Dieu mon roi. Soko kongoli tena na kokangola Yesu Masia. Soko longi tena na kolongi sa sene Jésus. Bobi kisimo siko lezali Yesu Masia. Zambe yangu ya nyuso sala. Zambe yangu ya nyuso kangola. Na tombo ni kombo na Yesu Masia na bomo yanga. Na eleve yo ni suseni Jésus papa sala. Soko sali tena na kosala zambe. Soko yo kangoli tena na kokangola. Longola ngana mikakatoro Yesu. Longola ngana maladi Père de gloire. Ba échec ekweya. Limitation ekweya. Au nom puissant de Jésus-Christ. Na déclaré la risima na bomo yanga na kombo na Yesu Masia. Élargis mes limites Seigneur Jésus. Yahweh jaileta senga kakolo na bisama. Yo na senga na limite na Yesu Seigneur Jésus. Yahweh lo batisa na yo kangola ngai. Kangola bomo yanga Yesu Masia. Longola ngana mabesambe. Longola mikakata na Yesu. Élargis mes limites Seigneur Jésus. Longola nyonso ezali ya yote Père de gloire. Kangola ngana maladi nzambe na lola. Badisi koya nzambe. Kolisa kondima na la Seigneur Jésus. N'espère encore en toi Seigneur Jésus. Na kombo na yo Yesu Masia. Papa mon sanga loboko na yo nkolo. Agi puissamment encore Père de gloire na bomo inanga na libota na nga Seigneur. Yahweh sala sur Seigneur Jésus. Na mona songolo na yo papa. Na tato la Seigneur Jésus. Loboko na ngo ya. E ume la Seigneur Jésus. Loboko na ngo ya papa. E agi puissamment Père de gloire na bomo ya panton. Loboko na ngo ya agi puissamment Seigneur Jésus. Na kombo na yo Yesu Masia. Na tato la sur Seigneur Jésus Nzambe. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci mon Dieu mon roi. Ozanzambe na ngoya. Ozanzambe na ngoya. Ozanzambe na ngoya. Ya la la katanimba kate mon Dieu mon roi. Yamba kusakate zali Yesu Masia. Oya zali fidèle na maloba na ye Seigneur Jésus. C'est toi Père de gloire. Mon ika malamu. Na komisio papa. Na tonjo matondi Seigneur Jésus. Na eleve yo de Seigneur Jésus. Na komo inangai. Na eleve yo na libota na Seigneur Jésus. Yawe likena nga nkole zali yo Yesu Masia. Elikena nga papa. Yawe monisa Seigneur Jésus. Manifeste-toi Père de gloire. Manifeste-toi Seigneur Jésus. Pesa esengo papa na lola. Yawe pesa kimia na ozani kimia Père de gloire. Kangola libota na nga na difficulté nyonso. Na kombo na yo Yesu Masia. Conforme Père de gloire bazali kolela nzambe. Au nom puissant de Jésus-Christ. Kongola Père de gloire na yesu na famille na ngai. Kongola na bala Père de gloire na libota na ngai. Seigneur Jésus na kombo na yo Yesu. Blokage na sekweya au nom puissant de Jésus-Christ. Nazali kuandika kila mungu na satana boko na ngai. Nalikolela bana na ngai. Maloba noso malefi. Oye lobisa makanzambe. Yahweh zanga na kombo na Yesu Masia. Papa olo Père de gloire. Na remercie Seigneur Jésus. Il y a plus de condamnation à ceux qui croient en Jésus. Moi je crois encore Seigneur Jésus à toi. Je suis encore avec toi Seigneur Jésus. Papa je crois Seigneur Jésus. J'ai plus de condamnation Père de gloire. Condamnation mon côté kosa ligo na ngai. Condamnation mon côté na pouvoir na libota na ngai. Condamnation mon côté za la libota za la nzambe. Na kwa ni le Père de gloire. Condamnation de ce maléfique. Nikolo ya bana na ngai. Na kombo na Yesu. Na zali ko déclarer ni le sang fait. Au nom de Jésus-Christ. Condamnation célibat ekweya. Condamnation maladie ekweya. Condamnation pauvreté ekweya. Condamnation échec ekweya. Condamnation limitation ekweya. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Papa na kokango ama. Na zali kopika Yesu Masia. Na limite na yote l'élargie. Au nom puissant de Jésus-Christ. Papa tu se fonga na kombo na Yesu Masia. Yo je zala limitation Père de gloire comme l'élargissement au nom puissant de Jésus-Christ. Na nguya
na yo nzambe na kangolama bomoi na ngai epika libota na ngai kangolama mobali na ngai kangolama na kombo na yo Yesu ndako na ngai za délivrance na kombo na yo Yesu ndako na ngai za délivrance au nom puissant de Jésus-Christ libota oye kangolama na kombo na Yesu Masia condamnation de côté za pouvoir na katanda kwa au nom de Jésus-Christ papa de que c'est délivrance nzambe bomoi na ngai za délivrance Jésus bomoi na ngai kangolama bomoi na ngai kangolama Yesu na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus-Christ la nuit de condamnation à cette à Jésus libota na katanda Yesu nzambe nanda kotele malo wa Yesu Masia yote nzambe yawulalo basuka la bomo ya bana ngai yozalo basuka la libota na nzambe ozalo basuka Seigneur Jésus yawona lo bana ko no se changer lo bana ko no se changer Seigneur Jésus yawona kana condamnation le ko kangala nzambe na lo la lo ba ozali Yesu Masia papa lo ba pona tira libota na ngai lo ba pona tira bana ngai lo ba pona tira na ngai Yesu Masia kangola Seigneur Jésus lo ba mo ko no se changer le balo ba moko no se changer na kombo na Yesu Masia na dika mandio mukwa na kangola na Seigneur Jésus na kombo na Yesu na sali kwani le Père de gloire maloba no so maléfique prononcé contre ma vie Père na sali ko déclarer on les sans effet au nom puissant de Jésus-Christ le peuple se concerne contre ma vie Père de gloire le peuple va condamner na kombo na Yesu et ça la paralyser au nom puissant de Jésus-Christ la flamme Satan a fait contre ma famille, contre ma vie, contre mon foi. N'a pas de déclaration de naissance de fait au nom de Jésus-Christ. N'a pas de déclaration de kangola ma parole na bapika Seigneur Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nous avons tiré les péchés. Nous avons tiré les secours. Nous avons tiré les secours. Nous avons tiré les crucifiés. Et puis au nom puissant de Jésus-Christ. Mon témoignage. Et que des conséquences. C'était monsieur l'homme papa. Nous avons été monter sur ça. On a poussé de Jésus-Christ. La maison va prier contre ma fille Seigneur Jésus. Monte dans un bain en bas. Et dit que ça Seigneur Jésus. Et monte ça. Et pour y sa père de gloire. On a poussé de Jésus-Christ. Papa, mon isa le bokora yonkolo. Gouyana ye manifeste Seigneur na butale ensemble na bomo nanga. On a poussé de Jésus-Christ. Yahweh sala. Mais mon isa Seigneur Jésus. Eli kanange para yo Yesu Masia. Yahweh ni kanange para yo nzambe na bikama. Yahweh na yebi doko sala papa. Na yebi komi moni saka Seigneur Jésus. Moni sali sous Seigneur Jésus. Papa lo bisanga yesu mwende mswa. Tango la nchama na lola. Na maboko na simba ma Seigneur Jésus. Bisanga Père de gloire. Kango la nga Seigneur Jésus na bika. Au nom puissant de Jésus que c'est ensemble. Merci. Mon Dieu, mon roi. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci papa pour la maman ou le soupère de gloire. Que tu as lobby et que mon santo a manifesté naïe, mon santo a glorifié Jésus, mon santo a visité Bissopé a manifesté gloire en Zambé. D'abord, on a besoin que la culte à lobby, Kolo Jésus a s'en élevé, la nion surtout Jésus Massia, Misala de Mondi Sama bien-aimé, tous allez au bon de la bonne culte à lobby, elle est bien-aimé, Negeyo Lingi, elle est là. Oh, Yozo Stenga pour la culte à lobby à Gonzamba au Sala. Saint-Esprit de Dieu, Père de gloire, et soit contrôlé à nous, et soit contrôlé à Bapandi, millions de Père de gloire, qui tient le billet pour la ensemble. Ma salle, nous sommes à beaucoup na yo, Bandi, Seigneur Jésus. Nous sommes à beaucoup Père de gloire, Seigneur, distraction, à la musique, na combo na yo. Que ton Saint-Esprit de Dieu, et à la Père de gloire, na contrôle, à nous, il y a pas pensé na biso, mon Dieu, mon roi. Le programme, nous sommes à l'établir, et à l'écouter, mon Dieu, mon roi. Que c'est à les jours, Seigneur, ton copain, mon amour, c'est l'avantage, mon Dieu, mon roi. Nous sommes à beaucoup na Bouya,
Nguya mon santo na yo Père de gloire dans la manifeste Seigneur Jésus. Nguya na yo Père de gloire sans contrôle ya programme nyonso. Papa nguya na yo mon santo eza na biso Père. Et bande suka na boko na yo polo. Jona na be pambo na ma esika suka kosanga na pona tina kombo na yo Père. Yawe yo sala au milieu au nom de Jésus de Nazareth. Tolongo de nyonso ezali ya yo te Père de gloire. Na kombo na Yesu Masia. Tobebisi to déclarer les naissances de paix au nom puissant de Jésus-Christ. Yahweh sala sur Seigneur Jésus. Mon licence sur Père de gloire. Loboko na ya papa. Yahweh programme nyonso esima na boko na yo. Ebandeli suka Seigneur Jésus. Tosa sous ta protection encore Seigneur. Na kombo na yo Yesu. Merci mon Dieu mon roi papa. Koto yebiko kosala ya minene. Toko tatola. Toko pambola ma. Toko pika. Babia toko changer. Toko sous les mêmes te Père de gloire. Nanzira lokumu ya ngombo na yo Yesu Masia. Merci mon Dieu mon roi papa. Nous allons Nzambe. Alléluia. Dans la compagnie de nyonso Seigneur Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur. Moni salubo na yo Yesu. Moni salubo na yo papa. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ozali Nzambe. Nzambe na nguya nyonso sala. Moni Seigneur Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Manifeste ta puissance de Père de gloire. Na kombo na yo Yesu. Te recommande pasteur de la boko na yo kolo. Na basali nyonso Seigneur Jésus. Équipe à protocole na boko na yo bayembi Nzambe. Yahweh que cet esprit de Dieu Père de gloire na contrôle ya programme nyonso. Na kombo na yo Yesu. Devonyo sa pambola ma bandi ba pambola ma église na yo ezala béni. Nguya makila na yo inonde Seigneur Jésus église nyonso Père. Na kombo na yo Masia. Nguya na yo mo centre de la manifeste Seigneur Jésus. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Nous commission notre nom à l'ora donné de l'eau papa. Alléluia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Nyonso tu elimu ya Yesu amonisama. Amen. Kama yanga de la dobi na kombo na Yesu Masia. Yokamba bayanga de alobi okamba yango au nom de Jésus de Nazareth. Yondo kamba yondo bimonisa yondo loba yondo za la source ya inspiration ya nyonso de kosala pona lokumu na Nzambe tata. Toza na sa inspiration na yo, na sa nkembo na yo, na sa nguya na yo, na kombo na Yesu Masia. Saint-Esprit, yo doko tia esengo na mitema ya bana na yo, poto kumisa Nzambe na maloba na biso, na maloyembo to kumisa mokonzi na biso. Yango la totiki na maboko na yo, yo zala responsable ya mayanga li alobi pe yo za mokambi na yango. Au nom de Jésus de Nazareth. Tika mutu alelo epambola ma repona biso epambola ma. Bato ina biso na molimo efongwama. Biso na biso na molimo efongwama. Pesa biso sensibilité spirituelle. Tout sur la langage na yo. Na toto pe na ba vision. Pona lokumu ya kombo na yo pe na ma voix audible. Au nom de Jésus. Nzambe tata merci na nyonso zo sala biso. Oyo Nzambe kozaba elikia. Tozui yango pe Nzambe miso na biso kombo na yango kokokisama. Sancho la mana yo po ete pa na yo Nzambe na Israël. Et l'autre côté c'est impossible. Yahweh de même aussi, biso to croire na puissance pe na force na yo, to croire na ma œuvre na yo Nzambe, na bikamwa na yo osala kana bobo ya bato. Kimia eumela Nzambe na lola,
na nkombo na Yesu Masiya libota ye pambola ba pe bona nkembo na yo na nyonso pe na maso au nom de Jésus yawe tozokoelike topesi biso oyo tozali kosenga yo nzambe na lola mpoza papa malamu mpona biso yango tokumisi yo makila na Yesu ezala elembo ke tozali koappartenir na yo eloko moko te nzambe oyo ezali kopumbola mutu ya mabe nzambe kota na bandako na biso eloko moko te emona biso ya mabe toetushe biso nzambe na nkombo na Yesu Masiya mapinga na yo ebatela bandako mpe mabota na biso mpe lingomba na yo na se ya nguya na yo au nom de Jésus de Nazareth wana mokonzi mpe mobateli tika ete nzambe tata omandaki na biso na programe oyo kolo ozokoma na biso mpe okoma na biso na perfection na suka programe oyo nzambe mpo tomona molamu na yo pesa makasi na molimo mpe na nzoto nzambe topersévérer jusqu'à la fin topersévérer jusqu'à la fin pour la gloire de ton nom au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit, merci, un grand merci na nyonso tuna bakapasité tozopesa biso na force ozopea biso Saint-Esprit tolobi merci merci epai na yo kumama na yo na nkombo na Yesu Masiya basantu tolobi amen. Amen. Gloire, gloire, gloire. Gloire à Jésus. Alléluia. Amen.